Bonjour, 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 bonjour. Na pesi bino ba alléluia, na bino ba alléluia, na bino. Bandeko. Na vandi boe. Na lala ki na lamu ki na kanisi. Bebi na kanisi nani? Botu na wana kanisa nani? Bon, comment on a commenté, bon, tout n'a mami au canici nani. Monte ma passe. Non, c'est bon, tout n'a mami au canici nani. Monte ma Bon, tout n'a canici nani, nzambe. Monte ma passe. Qu'est-ce qu'il y en a un problème dans ma commentaire ou quoi? Pourquoi je n'arrive pas à voir mes commentaires? Qu'est-ce qui se passe? Non, il y a besoin de connecter en plus, besoin mon en bien, parce que là, je vois rien. Encore, on a peine à bifina, fina. On a fini sous wapingaï. On a fini wapi. Besoin en attendant. Je vais voir ici, Karim Okun, c'est la baronne. Motu na nzambe na kanisi nani Yesu e mokili oyo. Ouais, nan a problème là-bas. Oh, mais ici, je vois des commentaires. Qu'est-ce qu'il y en a un problème dans En ma fait, bota la maman, commentaire? on a un Pourquoi? commentaire à na Karine iPhone. Okun, c'est la Mais, ah ouais, on a baronne. direct, non, on a été. Donc, on a évité pourquoi. On a habité au Kanisinani, au Kanisinani, au Kanisiwata, au Ouais, non, un Kanisima, ma problème là-bas. baronne. Oh, mais ici, je vois des commentaires. Qu'est-ce qu'il y en a un problème dans En ma fait, commentaire? Bota la maman, on a Kanisi, un oh! commentaire à Maman, na Ebino iPhone. Bomonanga. Mais, ah, on a direct à non, on a été. Donc, on a évité pourquoi? Nalala ki bandeko. Nalala ki nakani si sœur Marie Misambo. Nathalie na bin Zambe na nga sœur Marie Misambo star munene. Vine mu bimba. Asela ka Nzambe. Akaba likabo na ya yemela ka Nzambe sœur Marie. Mais na minute yo ngana yo. Tulia. Tozolala. Tozo se maquiller. Tobongama tobima. Il écoute nous ça nzamba pe sa jeunesse na mon bana sa mabele nzamba o batela ngana non ki mote ma passe comme na sœur Marie moi si kitoko nzambe na nga succès pe lo binga yeyo fier mais ngana o bata masumu nzamba o batela biso na kanisi sœur Marie non ki mote ma passe Er akufa ki to lela makasi me botande to bosa na ye bandiku. Hey! Yesu, ngape mkono akufa bo bosa na nga boe bafan na nga yi.
Zamba Pasteur Claude na qui pèse. Donc bina mama, bina mame. Bina bine. Zamba Pasteur Hippolyte. Oh, star nangai, star nangai, nzambe. Bat baby rythme sambu bo bengata. Bat baby rythme sambu bo bengata, nzambe. Koku fe la mama jen boye, star nabiso. So azo yi mabobo mona loko azana bon moyi. Sero yom. Ape sa vine yom banonse la nzambe. Mena minito ana sama beli. Ngana yo. Eh, nzamba zo bate la. Yes, nangai na ebite. Mon album na souka tike la ki biso après koufi. Nga sœur ma mi sambo na robo sana ka ete. Taka na za victime aliwa na e o star nangai. Dosu na oye mbobo na zo kamote ma pasi ma ya mi soupo na ota la sœur na ki pa sœur Marie aki na chambra mo bimba ba kabelo. Ba perik. Ba fro. Ba kabela si kanzambe. Chambre mo bimba ba chaussure ba ma papa. E bon o kota la la ke lambe za la rate. Ti bon mon an andak nanga kini na zo yaka chambre na cheka mbetu bilamba nyos na chambre msou na zo mambwane pa ser mari. Talanda ku yesu. Asiso to nganda ku na yal. Avandia talanda ku angote. Akufi. Mais ngana yo ba sans adresse nzamba obate la biso y a encore l'espoir pour tous ceux qui vivent encore. Ta la star le roi Sœur Marie nzamba permettre à koufa. Mais ngana yo ba to masumu nzamba lola. Eh ya boye kako sa ka incrédulité. Ata Bible boye kote ya biso to se to boye mate ya Bible to kata mate ya oto omona na misu nzambe Sœur Marie azaki so alati la mbada. O tali ya ya mwasi chokola. Hey, aluba kamale mbe nzambe. Misu zaka emata boye. E misu suka na sana ene epte Sœur Marie na linga ko mingi. Et puis, si nous avons un monde, nous avons un cari. Et nous avons un cari. Comme une bonne année, l'excellent puis bah,
Qui m'a embalobi? Mais tu es là, ma papier, je ne vis. Comment la yes, on debi qui sanga yo? Attends, na lingi na pengwa yo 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 na kanisi makambo yesa salela nga yena mo bele na pupal ba bele nga na tele mina lanzi masia attends na lingi na yogi za sonyo yo kufa kine kulu supa na nga na bika e na tele mina alima e nga na zima kazi na landi masia na nga ye e kosa nzube na moto na yeswe. Ah yes, oh yo yo yo, eh nzambe na ngai, omona loko andoto, omona loko la zali yesu na ngai, nzo kaza na sama bele papa e. Eh yesu yo kila biso mawa, pardon. Na kanisi sema mwemi sema, na oki monte ma pasi mwemi se etanganga na bi nzamba lola e. Nzamba lola e, so ki liwe tala rambongo mbe sema mara kufa kite. Rana yesu zaki wa pinza mbo kanselata ye, jeune fiabo ya pesa bu jeunesse na ye. Ama ye mkile koloba nini yesu. Ah, c'est qui m'appelle? Yes, Nanga. Non, il y a un bâté boutique au Benganga. Ah là là, c'est quoi ça? Oh ben, démon! Démon, arrête-toi. Kosi yaba, kosi, kosi yaba! Ok, toi, y'a un banan tout, capot. J'en ai marre.
Hier, mon sœur Marie a qui n'a pas mort, il n'a pas concert. Moi, c'est la petite robe, Nami, la Yarabwe. Ah, naïe, ah, yesu. Nous avons dit, naïe, liwa oyo penza, liwa talaratate. Liwa e omonakate, nzambe, liwe zanga misu. Liwe zanga misu. Sœur Marie a qui n'a mon besu, yesu. Bandeko e bosunga ta mouvement na ye bosunga bosunga groupe a sœur Marie sœur Marie koufa groupe e koufa erna kina kini na ndo yamba bona ba émission non c'est la bonne promotion za ba journaliste e bo yamba ta groupe a sœur Marie eh sœur Marie na ta 5 ans ma belete 10 ans te to bosani ye nzambe na ngai eh banze moné mi mabiso na adoration e bakolo ba cité Bobenga ta ba journaliste na ba yamba ta ba musicien sœur Marie. To kanisa bango na ba quelque chose nzambi musala nzambi langeza munene. Profite comme bien longi na yo nzambe. Tikana profite comme tombo la kicha bo konti na yo nzambe. Sema na ka kole la ba ne kole la. Kise ki depuis l'éternité. Ya we sana biso yo ni ke. Ano le la nini Yesu. Yesu mandela ko kimo wa pie. Nyawe soto sanganya eza pona yo. Na beta katolo po yo sali nzambe. Na beta katolo po yo kosa.
Donc, dimanche à l'élobiso, to quoi adorer na biso kaka nzambe. Pour na biso ba to rater adoration, to rater ba culte. To quoi adorer ka nzambe. Bonso mate la biso. Eh! Ebele. Ebele to lala ki na bango lobi samedi. Le lundi dimanche ba lamu ki na ba morgue. Ba msu ba lamu ki na ba hôpital, ba msu ba lamu ki na ba prison. Ngana yo. Ata to zangi ya kolia, me toza en bonne santé. Ata to zangi ya kola, ta toza en bonne santé. Ata to zangi voiture, toza en bonne santé. Ata to zangi banda ku me toza en bonne santé. Sœur Marie, et tika lupang, on est dans ma campagne. Mitu kanzambe, akufatika. Eh! Kevin est panda le kechou, mon fils. Place aux ali, koumi sanzambe, Kevin. Eh, belle, bo kenda kine bango chine, bam sous ba zonga te le kechou. Merci beaucoup, les amis de Karine Mokondi, la baronne, bas en ligne. Ne touchez pas ma baronne. Page Facebook, merci. Eh belle, nzambe bazo pema na batio, eh, ba leksima na batio, na bazolo, na ba munoko, na ba matoi. Place nyo so li douce, ezali ba tchema na batio. Ngana yo, eh, tala, karaboye. Karaboye. Ata to sapete ya ye, ozo pema na kimia. Ata tche makiyaj, to zo pema na kimia. Karana ki tambala na nga, eh, je suis en paix. Ya ya ebele, basimbi basaka ba Gucci, ero ba na ba contact na maboko. Bazangi kimia na contact na sac na Gucci, na continue na bank. Azoye batake na gauche to na droite, ngana o to zangi ango meto ya na kimia. Muta ko pesa ka kimia. Muta pesa ka kimia. X base, merci beaucoup pour na nzembo kitoko, merci. Ngana yo nzambe. Ebele lobi ba benga ki bango ba yar. Toke musika te ba fami Mobutu. Lelo, ton msusu sewe bomoni ba bako kwa president Mobutu. Lo ba koma koko kasoni on se presente ke ngande nanyo Mobutu. Po mkile koka mwa ke, eh, hey, yuko kono mnonga president boko mande boe. Mon president Mobutu asala 32 ans na pouvoir. 32 ans. Malgré bon mengo, malgré bon air, malgré nyonso. Nga nan tos envie. Azanga ki nini, poisson baliwa. Azanga ki lo kote. Toke musika te Michael Jackson. So ki basomba kaliwa, benga y basomba. Sko nzamba permettre bango ba koufa. Mwa ba te la ngana yu. Yangwana. Na moni ko vanda, na moni ko fukama, na moni ko tele mondrezo simbate. Na sara lwa David na Bible. Bebi ti nan zamba benga David l'homme selon mon cœur. Nzamba benga David l'homme selon mon cœur parce que David, roi, na kiti na bokonzi. Bible précise que David a ki beau de visage. Eh! Maman nan nzambe, eh! Mara mumso na Bible ba komango de fwati. Ba komango mba moro na Bible bandi na ba Genesis na ba Apocalypse koti ba benga ba psomo mati na ba Isaïe ozo kota kuna na ba lik. Nzamba benga mutu moko te l'homme selon mon cœur ka David. Mwe ba benga ebongo poanyu. Talaga l'homme selon mon cœur o nzamba benga. Bible souligne. Roi David, il était beau de visage. Donnez-moi un bon monsieur, n'a pas sera David. N'a pas le qui c'était. Pour ce que la Bible est comme beau de visage, elle a que ça de qui? A qui m'a mis ce matin, sous que l'inga m'a bouclé, à bois caca poitrine. Oh, garçon, m'a roi yambinga bongo. On lui cata. Oh, il faut na signer présence que je suis là. Bah, signer à caca. Siko tala mutu loko la David masumwa sala. Abimana basi ya bagardina, eh.
Ah, ça, makamoko pas possible. Malgré ma kamounyosa David a salana souka Bible lobinza ma benga l'homme selon mon cœur. Et bien, benga kai bon poani. Pour roi David, na ki to konyo soa ki nango. Nzo to pete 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 loko la salade wok. Souke linga ma boucle ya bongo. Loka ba tche kerli. Mbinga mobali soka telemi fo fine kalisu. Aki soa siso sa masumu na e. Na bilamba na kibokonzi. Alongwa na kita bokonzi. Bible precise. Ro David andor fuka mate. Andor sopa na liboswa Yesu. Donc alali na mabele. Abandio baluka. Nzambe limbisa. E pitié. Nzambe limbisa. Eh? Basa lisko ba telemi ba otala e ba gardes. Ba peuple na ye mboka na ye roi déjà okyo sa bongoti mais soko moni mutu lokola roi David o ba luka na mabele pona osenga nzambe bolimbisi siko yoyo un simple citoyen les messieurs eh ba madame o ano tom sota na deux voitures te ka moko wana ou sa no fier ya osenga nzambe bolimbisi eh. Yo kesi to sumu kanani. Atana makanisi. O ngana sen gali sumu te na hiba rate na boba rate. Te. Na makanisi o sumu. Kapo okyo mwono ka. E okyo kansela mutu mawe. Eza li sumu. Kako lata ona pamba. E kyo memiso li sumu. Kako tala ona pamba. Tele leo mwobe sumu kisi yo. Dapo na olwa to sumu kakapa posible. Atako pema ona pamba kokyo sumu kiso. Okyo peme la solo mwobe. E nzamba sepela ane na ngote. O sumu kikitoko. Kote roi David a gagné batu na Bible pour nzamba benge l'homme selon mon cœur. Pour nenga ndola taka bilamba na kibokonzi. Soka sa sali di sumu. Mukonzi nana taba misala ne ba sambela bongo te ba fuka mela ke me ya ndo fuka mata ndo mitanda liboso a nzambe. Ala la zo baluka na mabele, ao benga nzambe ba kombo nyoso. L'homme de Galilée. La manne cachée. L'étoile brillante du matin. Tu es Alpha Omega. Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, El Shaddai. Le Dieu qui dit la chose et la chose s'accomplit. Azob sanzambe nzambe yom to benga ka pauvreté na kombo a richesse. Nzambe benga ka malédiction na kombo a bénédiction. Nzambe zo benga stérilité na kombo a fécondité. Nzambo azo benga seliba na komba mariage. Nzambo azo opere sa cicatrice. Nzambo azo pesa ba mapasa samba trompe nzombe. Nzambe wana benga mambuka le contraire. Kote bino bo moni limite. Eh, ya moni nzela munene na prince. Kote bo tamba bino bo moni abosuki. Eh, nzambe wana ye. Amona ra mambu le contraire. Nzamba David. Sko era na ba comprendre ti. Au signaler présence, je suis là. Kitoko. Era na ba comprendre ti, ba tomu ba comprendre ti. Mais David du roi. Na kita ngbende ya bokonzi. A comprendre que malgré naza roi, mais na kwa moko boye, il y a le roi de roi. Les seigneurs de seigneurs. L'idée de l'impossibilité. Donc, et pas na impossible à te. Exacté. Oh, Karim, mon compte de réputation, de babou nan yon balè. Eh! Yo! Ou zan tsuki? On tsuki? Eh! Et pas na yon rien n'est impossible à celui qui croit. A 5 gymnastique, te yon di matak. Et kou ki san. Rien n'est impossible. Oh, maman. Si qu'on a na yo, hein? Quand on m'a robe na biso ya, est-ce que ni une griffe ni ni? HM, quand on m'a robe na biso HM, ben biso fou quand on veut la robe comme ma celle était. Pour balou quand on m'a belle, roi David sérieux, on a aral roi président. C'est pour cela que j'en ai mon acquis. Président qui sait qu'est dit.
a salisi adoration à stade de martyr. Ah, mon président, tombole ma boca, sambela na bi. Voilà! Enfin, Congo! Enfin! Enfin, Congo! Numéro 1 na biso. Président na biso. Or, reconnaître Zambabi Nzambe na bonzeli yo population. Na bonzeli yo mboka kitoko. Et puis, pour mon prière, abi, eh, limbi sa na ndenge to tchaki ba Nzambe mousousou li boso to bosa na kiyo. Eh! Dieu honore celui qui l'honore. Nzambe a constaté na Bible. Mwen ba Moïse ananyan sa ba Abraham ba Jacob a constaté bonté. Et ben, nan dene koko sangana ou. Pour moi, je suis un peu plus de temps, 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 je suis un peu plus de temps. Bible et le Bible vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Eh, yon de nyota le bande l'unanga. On karina banda ki ndoumba ne kala. Eh, zelomo nande souka ya somme. Nga tem na loba, nga tem na koma Bible wanako. Eh, nga tem na koma ngo, do mamna, on lebe koma makuna. Bible et le Bible vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Donc, ato nande yon ma bi. Aussi longtemps j'ai conscience na yon. Ozungi kali bosa nzambo. Tolo na si, mi so kanga, maka nsepa nzambi. Eh, kosenga noti, kosenga beliti, yo reconnaître kaki, azati, lo kwa yo Yesu. Po mama koki yo lakwe loko, ebi ke okosa. Ebi ke mama ebi na okosa. Anke lako pa koso, epso ke ma fi nan sombe lo boye, epe mama sombe langa epso nan ma fi ju pa d'argent. Papa pa koko ebiso, boye boye, epso ke, mais c'est quoi Nzambo? A quoi ça ratine? A quoi ça peine à nous moutouter? Côté David a gagné batoutou na Bible en Oana. Moïse a koufakate. Mouta koufakate Isaac a nani. Prophète Eli. Prophète Eli a koufate bakunda et prophète Eli a matalola. Mais malgré matan, Nzambo a ben a l'homme selon mon cœur. Oh! Moïse m'ta bim sa ban a pharaon en Egypte pour akota. Mboke la ka babenga elam selon mon cœur ti. Abraham biso ta ba koko Abraham ba kitani na e. Na Bible ba benga elam selon mon cœur ti. Ba benga kaka David wa zaka ndumba. Kaka David wa zaki bo de visage azo pengu isa ba ser loko a biso. Biso ba ser a seri wana bara loko anga ba pengu a kani. A linge mouna jen garso mi se benda na te loko a David. A kwe. Mais malgré mko bongo. Ma bengi voyant héros. Nzambe mokobi, voici l'homme selon mon cœur. Eh! Donc Nzambe komine fanatique à David. Po anini. Po David ebe kaka ako lela libosa Nzambe ebe kako mikiti sa. Nzambe akokara lokumu te eloko wana point faible Nzambe. Kita. Yamata. Et si lo gagne? O gagne? Koya te Nzambe pesanga e, Nzambe moni te, Yo kita kaka ya mata. Kote David a gagné batou na Bible. Ma David a nape ba bika, mais c'est pas grave. Ma David a lelo, bo bika ti. Pardon, hein? Pouti go distrait nga, hein? Na profere nga pe na sopa na loko a David na ebisa Nzambe na moni te mousous loko la yo. Azati. Azaliteo, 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 Azaliteo,
sa generale na mane namona deo zambe mosusu lokola yesu namona deo namona deo namona deo namona deo namona deo namona deo zambe mosusu lokola yesu Namona Deo, Zambe Mosusu, Lokola Yesu.
Nzambe mosusu lokola Yesu azali teo azali teo azali teo azali teo azali teo azali teo nzambe mosusu lokola Yesu azali teo azali teo azali teo azali teo azali teo nzambe mosusu lokola Yesu nzambe monene na kati ya mowumbu mpona kobiki Mosusu lokola Yesu namona teo namona teo namona teo namona teo namona teo namona teo nzambe mosusu lokola Yesu kama bae namona teo namona teo namona teo namona teo namona teo nzambe
bato eh bazo adore nzambe ya kolala na mabele bino mo botala Seigneur vous bénisse, donc bye.